mesele bu bunu la
nzoto po to lyaka biloko ningi ya sikre ya mwana lyaka oyo ozomona tolongwe siko tozokota kote ya nina ona présente mafoeii balobi bana poto baza ya kosepela balinga mama sisikala ya babuni deja ba solution ezwami papa aza na problème na ndako mama koesite te benga mama sisika solution ezopesa mama yo aza na problème ezosimba lisusu te po batela papa benga mama sisika aza wana mpona basolution na bino rien ke mpona basolution na bino n'est-ce pas oui mama sisika tozokontinue tokoti awa oyo ezali kankoro mpona bapapa bajene garso baoyo bazanga force bakola yango nazota mibali alati chase banda 30 minute alongoli yango azali ngonga ne oyo ya kosala mosala na ye molongwe oyo ezali na se nango oyo ezali sibelesa nsima ekoli oyo azali nsima nde akomanse yango mpona nsima na ye molongwe awa ezali bombo epesaka sentiment epesaka sentiment mpona mobali soki mwasi ale yango epesa ye kitoko mpona mobali sentiment kitoko nzete wana eza na kati ezali nzete maloba suka leso mobali akozala na kanda okozala mesha po okitisa ye kanda no kotya nzete wana na sala olele kozwa yango otya yango na sala olemo po okanda ya bapesa nini ekita nde babengaka ngo nzete maloba sukali nzete maloba sukali ya maloba sukali akokataka mwa ndambu ke atye na sala olemo atya ngo na ndambu baosolola na papa kanda ya bape esali nini esi azwi papa na pete maye papa aseleka lisusu eza te oyo ezali nescafe mpona kosekisa papa kasi mosusu bazaka na elengi basusu bazaka na elengi te mosusu mona abela hemoroide azaka susu na pesa mobali te ntango asaleli oyo atya ngo na mwa mai atie ya moto soki ameli yango ekopesa malamu mpona papa ntango bakosangana papa papa akoyoka malamu ye mpe kopesa ye ebeti oyo sikoyo azobimisa ezali monalisa monalisa epesaka shofi mwana mwasi mwasi mosu azaka malili pio mobali azoki kaka malili malili nde akomela de parfume po echauffe epesa ye moko makasi papa asili oyo oyo ezali motema soso mama soki alambi soso atyeli papa na sana ezwi po mwa ndambu atye po papa akoma kaka motema soso soki akei adodeadodi ayebi nde natiki bana na maplase wana akoya kozonga nde soki alambi soso azwi mwa ndambu ya bouchere atye na kati ya sani ya papa eza nango poison te eza mpe kaka bouchere kaka ya bokoko ya banzete na biso kaka ya bokoko ya mboka nde yango eza na kati oyo elandi ezali telefone oyo ezali telefone okoki kobenga papa soki aza mosika nde mosusu kobie meka ezalaka aza na méchant po ozwi couchere oyo otyango na sala olemo akobengi papa akoyamba o kitoko akosongela bien ndeyango kobenga telefone badesine telefone ezali ozokende naza na zakalarara po bana bayaka babenga nde zakalarara vanda wana okende susu esika te nakandi yo yangoyo aza nalakisa nano ndambu ndambu oyo ezali zakalarara eza zakalarara bidi akolamba eloko nyonso to akolamba kotyela oyo na sani mpona nini okende susu epai te ozala kaka wana tobenga yango na biso bakongo na bayaka zakalarara vanda wana eza poison te nde mpona boma yokina salo nini eza te nganga te ndeoyo bapesakikila te eza nde ezanga oyebeliso boma te ezali biloko ya bokoko banzete ya samba oyo bakoko batika te ya oyo ezali sigarete oyo ezali sigarete papa soki mpe aza kaka na kanda komi mpe mama akoki kokanga ngo na bande ntango akangi na bande na suka nango atye pombone oyo abengela te na oyo ya mboka akomi soki asilisi apenisa ote bapenisaka sigarete ntango akopenisaka abendi milimala ntango akobendaka atindiki na range kote mobali na ye azalaka ntango ekende kotake ye bamoko suka mobali abengi naza na penso te ntango babengi sigarete ya bokoko eza makasa ya zamba ya bokoko ngambu na sala te eza bokoko ngwe
oyo ezali whisky. Oyo whisky basangisaka ngo na sonzo ya mai. Na sonzo ya mai asangisa ngo pe akosangisaka biloko ebele nyonso na kolakisa. Akosangisa ngo atyango na mwa bokali. Soki amoni mokona bokokwase rapport na mobali na ye akomela 5 bouchons. Après mon mari est dans le coca, à salir mon salade. Mon dernier zaléli, il y a un bébé qui a sonzo et a mai, sonzo et a mai. Il tient dans le zaka à 5 dollars. Oh, il est dans 5 dollars. Bon, oui. Oh, yo, formula, formula. Bana roba dela rasanga mama jule zemi amuki bi mama kindumba na kindo kosala ka musika mona baby akoya kosomela ikisa sanga ko ale sa mona mona sani ni abunga ezali mabele ya bokoko ezali ne uti na ndaka nganga uti wa ezali mabele ya bokoko be yango babenga sanga ko na bana keza la mosa za na zeli lesu mbala za kumba alitanga uta kuna sanga na basi tanga uzongo sosa sanga na hoya ndaku abeli si mosi sanga mwasi ya kulia kisi ya sanga po mwana za na pie mama pe azala nye awa nazala mikuwa ya lion nazala mikuwa ya ngando nazala mikuwa kaka ebelo kukiko soko la mwana soki mwana nazala embele bambinga babeta kae akukwa kuzongo sate kolela na kolela kaka kozimu kwa ono tele na sana uzo sokula e uzo mense mae wana mwana kwa zala makasi kuko ya ngai mwa kutukua kukutu na luba kate so kia linga kwa kwa senga na mzela pia kino kukukia kisa mwana ne pana pako kwa hivine akopeta ika mape hivine mikuwa kwa mkoko so makaku mikuwa kwa hivine kisa hasi kwa RDC kwa kwa mwoto RDC mwa sisho kwa zala kufungwa mzele zaba ulula
Tina Poto, Tina France, Tina Wapi.
Thank you.